Shalom, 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 peuple de Dieu, Nzambe apambola bino, banaranga, Nzambe apambola bino, lisusunga mama labino, on se retrouve encore na katina, sit nabiso, kalanga grâce bikamwa, sit nabiso ya kalanga grâce bikamwa, banana Nzambe, Nzamba zo selabiso makamamala mutangu nyoso, nangonga nyoso Nzamba za komi monisa na lolenge na ye, Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre, Nzambe na pambolio na pesio merci, Papa Tomitiki na maboko no nangonga on Nzambe tolingi tokayo, le meilleur, le vrai prophète, c'est lui qui sonde le cœur, le rein et le cœur, mon Dieu, Père, merci, merci Papa, tozo telenga na tango nyoso, kolukalobi kon Nzambe, car ta parole a dit, tu nous as créés pour la paix, pour le bonheur, mon Dieu, mon roi, merci, merci Papa, parce que tolingi toyokayo, tata, c'est ta parole qui libère et c'est ta parole qui sauve. Nous voudrons t'écouter, Saint-Esprit, soit avec nous. Onyo soyo tenzambe ki le musika na biso. Malinterprétation, l'incompréhension, la haine kende musika na biso. Na kombo na Yesu Kristo. Saint-Esprit, tu es là. Merci, Saint-Esprit. Papa, nazana mingi ya kolobate, maman, nazana mingi ya kolobate. Na lingi tozala disponible, toyo kanzambe lingi ya lobela biso ni bana nangai. Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Maintenant, Nzambe, nalingi natal sabino quelque chose. Toko discuter biso no songa ina bino Saint-Esprit sunga biso. Na thème na biso Nzamba pesi biso na masolo o ezali l'alliance du sang diabolique. Bana Nzambe l'alliance du sang. Na mingi akolobate bana nangai. Zabolo. Système naïe au épicier makasi 70 ans dans le naïe, ce que j'ai expérimenté pendant 19 ans dans les ténèbres, c'est le sang. Bana Nzambe c'est le sang. Tango ya kala, tozaki ko ka baboti na biso ba loba na biso ba lobi boye, boyo ka bana Nzambe tango kala. Baboti na biso ba loba na biso ba lobi boye. Moi, si tu as la période de la masterie, à quoi qu'on pousse à la période de mobile n'a été, à quoi qu'on l'a mettre mon mobile n'a été, même bakei plus loin balobi, à quoi qui même qu'on l'a mis la mobile ou n'a été. Bana Nzambe tomoni moi si mon montagne makila à 6000 mètres, il a touché Dieu. Jésus-Christ est Nazareth a dit qui m'a touché? Ma disciple ne balobi te tokende, les ali foule ya batu, les aba tokende foule ya batunde. Non, Abi, c'est lui qui m'a touché. Il y a quelque chose qui est sorti de moi. Oya simbinga, abimi singa eloko na katinanga. Baya Nzambe fungula bato imala moyo ka Jésus-Christ Seigneur. Nzambe linga lobela biso likambo. Yamona bana Nzambe sur la sorcellerie familiale toyoka. Fungula bato ino mala moyo ka sur la sorcellerie familiale lingi koloba nini. Bande ko ba bolingo toko kende toujours. Yo tata na mama, ya solo vraiment de konango vandi, oko luka délivrance. Oko kutana na moto moko pour délivrer le bifona koti sayo, makioyo, e koti makila mwa poko mko kema bana Nzambe. Bana Nzambe ezali ya solo. Mobanda zo tambola halati biloko nena nzoto hakutani na yo biloko wane sinade ko zali na période ya mastri pe mobanda zo zoyo mama azo banoto kende ngala ngande période ya bongo ndemo za na kila wana ça va me faire du bien yo poso panyo kei ma sœur la sorcellerie familiale père de gloire sur l'alliance du sang diabolique ya solo ususa bana lobike fona mela yango ifona mela yango kana na période wana parce que fona mela yango pour délivrance na yo monisa to yo kinga mama bino na yo kama kambo ebele bala na Nzambe bala nga bo fungola miso mokile ezali akobeba délivrance na yo ezali yo moko na Nzambe la repentance bien-aimé batu baboyi ko vanda na banda kuna bango baboko na bana teka ta makala mama teka koni kolisa mwana na yo bazotinda bana na bango albi kende pa enoko na yo kende ko passer week-end kuna olia mwa misuli mikolo mela mwa miliki mama teka makala papa teka koni papa sala ta musala kiboyi pombo na bana na yo ma sœur et mon frère lelo toko ko ba délivrance nani oya koki ko délivrer yo mwana o tata ya ndoki azaki na mwana ne ya mobali asinkarne na kati ya mwana na ye azotinda mwana na ye asala kanzoto na ba nièce na ba cousine na ba bando babolingo ka pona kozanga e pasi uta se sacrifice tindi bana na ye lelo zali wana ndiko nango ozolela lelo zali wana mama ozolela to yebite na 2 ans nino basala ki na kati ya système ya sorcellerie familiale nini
basimbaki yo wapi, basalaki yo nini, ezalaki nini bana na Nzambe. Jésus revient bientôt. Bana na Nzambe, Nzambe akelaki biso alobi pour le bonheur et non pour le malheur. Nga mama na bino na expérimenter na kati ya monde ya ténèbres. Nzambe na ko simba yo te soko zali na eloko te. Soki batungisaki Joseph na kati ya libota na po babaki ke ane eloko na Nzambe mutako sunga libota na ye. Papa, et puis ça n'a pas comme on a monté à 67 ans, azo babi fini pour moi. Ozo mona papa, alors dit non, bazo na komi gaillard zéro. Nana bisu ko komi gaillard zéro. Nzamba lingi ka reconnaître langage na ye pour ya sala quelque chose na kati na bomo ina yo. Quand il a restauré Abraham et Sarah, atala qui acheté. Balobi Sarah comme il a plus de 86 ans. Alobi na Nzambe ta Nzambe alobi aye ko kuta banga alobi omoni. Tele pa inga la lingaki bilobo zala awa nena na ya eme voici tango bolongo bo comprendre langage nga boye na isiko ngai yo te na moni samite esika ngo ezale esika ni bana Nzambe oh Abraham avanda kika sentiment ba para na non le lieu langa na pona ndenge na comprendre ça selon moi na mona ke Abraham a comprendre ki langage Nzambe te il devait se séparer na mambi po ya na esika ngo ezali ni esiko tozo tambola na Jésus bana na Nzambe. Okoki kombibe na te ko zali chrétien ozala na kati misala mabe vandi na kati na yo la olingi moninga bongate olingi bana bande ko tolingi ko kabate bande babo moyibi yo mensonge yo l'impudicité colère soko siliki ya mawa bande babo mondenge ni nzamba ovanda na kati na sala quelque chose si tu es dans les trucs là moi votre maman je vous ai toujours dit kozala na elembo ya satan ezalaka te soki opungwa kame non. Nzamba lobi na koyeba boyanga na bilembo. Sata pa ya lobi na koyeba pe boyanga na bilembo. Moi votre maman na lobi la bino butu na moyo. Nzamba zaka na ndroit kaka moko oya lukaka soki akoti na ndroit wana kote s'incarner sili. Fini pour le diable. Nzamba lobi zaka na place kaka moko oke soki akoti a s'incarner et sili nzamba kopusa na susu wana te. Nzamba tambola kate, lumière na ténèbres ko tambola te. Mais toi tu es en train d'agresser butu na moyo. Lié bandoki oko bengana ko boke la ba démon moto. Mais non. Véritable moto oyo ko boke la démon, ezali démon à s'incarner katina yo. Donc les mensonges, l'impudicité, yango na ndo ko isa soko ko isi cela veut dire nzambe alongi. Yango na mingi ya ko bezalika bande kolanga to landa boyo kabino mo bolanda message boka zabolo makamuni na ko sala na mukili mama yo muto mimona oza mutu pamba noko na koma millionnaire koma ministre koma bana no fo bakeleke kuna je ne sais pas to landa to ka Nzambe alinga lo belabisoni suivant na sengi na mwana nanga kuna Kofi si vous me suivez essayez un peu de nous Oui, allô? Allô? Allô, papa? Allô, maman. Oui. Bonsoir, maman. Bonsoir, papa. Maman, la ligne va partir à Fort du Sud. Oui, papa, tu peux sur Maloba. Ça fait 2 semaines où on a l'Amérique. On a l'Amérique vraiment, moi, na YouTube. Oui. 2 jours où on m'a fait à eux, en tout cas, je suis là, mais qui m'a vraiment tout de l'eau. Oui. Merci, le gars qui dit papa a envoyé avec 2 jours. T'es content comme t'es papa. Le bac à Zala qui DG, oui, content comme t'es pardon. Oui, maman. Quand on a dit ma âge, il y avait un peu de l'eau comme ça, papa. Papa n'a pas eu à péter un poussière au monde où il y a plein n'a pas de la personnalité médaille. Quand la personnalité n'a dit au pouvoir n'a pas de la même à tant la zaki, il va vraiment pouvoir le soigner. Et il dit même que quand la bisa buta biso, na za mwana liboso, na mwasi na liboso, avec la biso misatu. Na zaki na baleki na ni bale ya basi, na ya liboso. Ezana biso ya obala mama moko lisusu. Abuta de mwasi ni obala mwasi ni bala buta ni bana sente. Ya basi 4 ya mbali moko. Mais
maman azalaki mpe bien na mama na biso bandako kosala bien seulement ye abotaki na papa bana 5 me bazalaki ma abone pere na mama na biso mais ya kokamwa azalaki mpe soki aye mama wana soki aye te etambola na biso mpe na ye baniese na ngai na bacousine na ngai mpe so baye mais ya kokamwa papa abandaki kotia ngai na bima andaki kopermettre ngai na bima na bacousine na ngai na baniese na ngai tobima na bango voire même na baleki ya ngai tobotana bango libi moko papa opermettre ngai na bima na bango ye azotinda yo tata na osala yango. Oui, papa me parlait aussi dans la salle à Bayango. L'objectif, il est autourné, opposé quelque chose que bande konanga basi, là balé qui non propre vie, balé on a posé ça là-bas. Oui, ma fille a dit bah ici on a dit poussière, on a ici on a dit là pouvoir en deux, on a reconnaître on a dit poussière, on est dans un bon. Donc les gars recherchent mon beau, on avait piqué là-haut, les gars recherchent mon piqué là-haut, on peut pas d'aller ici. Yo, on sait qu'on ça ne pousser la rose qui hop, parce qu'on a l'enjeu de vivre avant qu'on t'en déconne. Avant ça. Oui, nandako sala bongo. Nandako sala bongo maman. Ya kama ko tuna bandeko na ngala nyete ngala ya 5 ans 6 ans papa ko permettre ngana bimana bango. Il y a 5 ans. Ba fille à 5 ans. Oui. Il y a nièce na ngala. Ozako za bango ndeno zokuta na bango bina. Okena ndako na bango. Ti kaka na ndako to ba ye congé, ndo ya mwa congé na ba ko tala biso. Mon papa veut permettre ngana bimana. Papa ko tanda linga kututé na sala ta déplacement na kenda ta voyage, bien na photo, bien na photo ici de face na za papa na mère linga te. Abana o linga vraiment te. Si papa te na papa zelana banyesi wana donc ba mama na bango ba yeko tika bango ndako na bina zeki baza ko tika bana na bango na banyesi wana ko tika mama na bino hein ezalaki bandako ya congé so baye congé epa na biso papa azo permettre nga na bimaka na bango ezalaki bongo donc eza donc famille ndenge ezaka na vacances batindi bana bokende na bavacance voilà baye kopala biso ndenge ezalaka kala papa sikoyo so bango baye papa azo permettre nga na bimaka na bango. Bongo bana 6 ans wana papa ozalaki ya kotoboka te donc ozobima na bango opakola ye akolo olobi ezaki soko pakoli nango mpo okotanga na nzoto mwasi te bo bana wana ya 6 ans ozokosala ndenge nini naende kosala kaka naopase rapport vraimen ndenge ezalaki kaka ndenge rapport ezalaka kaka nosala rapport po eza oyo papa ande kopermettre na osala ndenge bandeko nanga bozela nanu te bozoyoka moto azoloba aza na kati te bandeko ya France numéro esuki na 19 ndeko ya France ezela moke oui papa naza oblige donc tellement papa bande kopermettre nga ndeko na bande kosala ngo mais maman mais on a donné à âge à 47 ans. À âge à 47 ans, papa a Koufa, moi si on a eu pas Koufa, maman n'a rien dit à Pachi. Papa, moi si on a mis balé, pena bano yo ya bote qui 3 filles on a fait azon di ma posa na pe bana ba sami balé. Oui, avant de tout passer rapport na bango, papa ande ko ndima. Inde mtande ko tinanga na sala ngobongo. Pour aller il va rechercher le type là. Après, quand on va au Koufa, quand papa Koufi, moi c'est un Bayana Koufi, on a une amie qui a 47 ans. Maman n'a pas allé, elle a dit à Pachi, on a mon commune avec maman, une vie qui n'a pas été mobile, c'était le marathon. Donc, une vie qui n'a pas été le marathon, c'était le marathon maman. Donc, Pachi vraiment. Nous ma connais de l'andaï, nous on a matin qui m'a pierre il y a 2 jours et puis vraiment touché na ya mo kitinga vraiment na tout de là. Lelo za mokola lobi kona o papa lelo ozo kangola malala sorcellerie familiale lelo sauf siko yozo kangola mabo bande kolo yo sona oza ko pakola poussière et ko toucher bango wana bana zambe mwana 5 ans moi na 5 ans peut-être hier à 40 ans bando ba boza ko yoka makambo yo siko peut faire ngina tunelo komoko tant tata na otindo sala makambo yo na bande ko no touchante o ti avec quel âge oza na âge ni oui na 23 ans 23 ans
nazalaki na âge ya 23 ans nde papa ndo otindanga nasala makambo na nazoloba wana na âge lelo eza mokolo no papa lelo eza mokolo no ya lobi kozokangolama mama na bino ayebi makambo oyo azalaki koyeba ngo mama na bino azalaki kokura makambo mama ezalaki kokura makambo te donc ezalaki sekre moko nga kaka na papa sikoyo ndenge yo koti bikamwa kala obandi olanda bikamwa kala bikamwa ya ndeko ça fait 2 semaines bana ndeko olanda mateya na ye na YouTube mais mateya oyo etouche nga makasi eza 2 jours oyo eteli awa boye mama etouche ngai vraiment yango nde etindi nga na niveau mpona tubela bana nzambe ozoyoka lelo nalobaki na bino ke moko kaka soki abiki na feti lola sikoyo boyebisanga soki natuni mwana mobozela natuna question moboyoka papa nange natuna likambo nde tata nakufi ndenge otikala wana impuissance sexuelle tout ça boye tout ça okame mokota baeglise osambela mpe oyoka mpe bamateya nayoka mpe bamateya nayoka nga bamateya mais oyo nga naye koyokana epa na yo na 2 jours oyo yango nde pousse nga ekongeli nga na motema mpo nakoma na niveau ya kotémoigner liboso boye okoma na niveau ya kodenonse ya kotubela mpena nzambe kozoka la mission de Jésus-Christ de Nazareth. Il est venu libérer les captifs, il est venu sauver. Alors répandez-vous, venez, vous tous qui êtes chargés, répandez-vous, venez déposer. Amati Nicolas Montana Eko Kitissa. Philippe, Azo Kitawana, pépélé, imposition des métals. Il a entendu la parole. Ni les pour ça qui est. T'as dit tout le monde, maman, bino nazarango. 23 ans étouffement. Étouffement. Oh, nini, la témoignage na ye. Nini, étouffé. Les lots étouffé. Je ne pense pas. Étouffement peut-être puisque nous sommes limités à Lingala. Mais tant qu'on compte à bandero l'anglais, tant qu'on compte à bandero babolingo, Jésus-Christ est Seigneur. Voilà. Fini. On a sauvé. Oui, allô? Oui, allô? Allô, moi, c'est Nzambe. Oui, tata, Mbote. Mbote, maman. Maman Nangai. En tout cas, na bengi bino po na tubela maman. Nzambe azoyoka yo papa tubela, Nzambe no azoyoka yo. Nakoti ngomba déjà oyo 3 mois. Maté na oso landa à partir ya lobby na le en tout cas maman eza maté ya moko touché nga makasi. Amen. Yango lobby na okanga motema na ngate. Amen. Ifuna tubela ya bisa o nyonso na bomba na motema. Amen papa. Amen. Maman nazalaka moninga ya pétition moko monene ataka mboka pétition wana yibani makasi naona laiki moninga na yo mama pétition wana masami zaki ko aider la joueur kukata bango bakamo Ko aider banani? Ba joueur. Oui. Ba joueur foot. Kukata bango football. Voilà, football. Ba joueur football. Kukata bango bakamo. Ko non zaki lokola missionnaire na ye maman. Ozaki lokola? Lokola missionnaire na ye. Missionnaire. Mission na ngere zaki nini? Apesaka ngai ngumeti moko na loboko ya libende. Mama tiana musana ngo zaki nini? Eki avena makambo alinga sala. Ngumeti wana sili na koti lango na terrasse na mwanganda. Tika batu bakatubele iki na kuna sasa mwana mwasi ya piasha mwana mwasi kike ana rege mwana mwasi ana période ya masri oui voilà c'est là comment c'est né na ye okomona gourmet wana ngani 3 fois et on a 3 fois on a des témoins à comprendre que mwasi ça yana break aka pembe na ngai wana na kosinale ye akopesa nga mbongo akosala de toutes les fonctions mwana mwasi wana na bima na ye nazwa ye quelque part pour dire que na
sala oyo tobanda kosala nakoboma me mbongo nakozwa mbongo na ngai nakosomba si projet ya kolia ya komela antuka nakoboma vraimen mbongo pour vite mwa mwasi wana nazwa ye kaka mpe nazwi okota na chambre mama avant nakozwa gilete po banda kopesanga ba gilete nakozwa gilete na kati ya poile wana ese na kati ya poile na ese wana natia yango kote ale na bandi kobenda ye makila wana ese nabandi kobenda ye regle nabandi kobenda ye ozobende na nini papa na pareil ube na nini na monoko na ngai ozosise wiwi ndekemelaka mai wana nazobenda yango nazobenda mama omona so nasali bongo ale nakei nazongisi kota na ye omona kota ngai na chambre na ye moko chambre noire banda kosala makambo na ye akomema nga wana komona amelisi nga mai moko abimisili nga mwa kopo moko ezalaki na couleur rouge ntango omela mai wana omwana bandi kosanza banobimisa makila wana nyonso makila wana bandi kobima ezobima aka mama asalaki makambo wana zela mokele bisa bana nzambe oyebi systeme wana ezali nini oyo auti koloba makila na ntango azobenda wana monoko ne te mais ye azotravaille monoko ne bolokola azobenda mais non donc libende wana yango wana nde nyoka parce que libende wana eza nde mpo ekanda kolakisa baso baza na periode ya maastricht nde bango ya kolinga siko ntango okoma na periode na nini wana le libende wana yango wana monoko eloko kobenda makila wana libende wana makila wana ezoke lokota nde ya libumwa nyoka ntango bakokoma kuna ala omelise mwa mai wana ezobima libende wana evandi amonaka libende me nyoka wana moto azosanzaka maastricht akosanzaka mwa makila wana kende papa na yeka po bacomprendre. Oui maman, donc nasali mosala wana pendant 12 ans koza missionnaire ya féticheur wana mais eza mokolo moko ka mite banda kokende na banganda bongo nakinganda navandi boye namoni mwana mwasi moko ya bien kitoko tana komi mwana mwasi abandi kotala ngai ngape na kotala ale quelques minutes après libende ya pesanga na loboko et vibrer voilà et vibrer 3 fois tant vibrer la poche na ngana yanki na mbongo te na bengi na ebise na zana makati ya nganda awa mwana mwasi moko zani pembeni ya maki vibrer 3 fois soki azana na règle abenga yaka mbongo ya kozwa mbongo kolekisa ete amana bideo wana aki apesi na $300 na zongi na nganda wana bavandisi heure moko na ye nasololi na mwana mwasi wana tosololi na ye te très bien nazwi ye toke na ye te na chambre mama nasali nde tobanda kosala na kati ya bapoile na ye ya se nabendi ye makila wana nabendi ye makila naoyebisa na ese nga nalinga mwasi kasi aza na periode na ye oyo mama namona mwasi wana ekomaki soki akomi periode na ye aomona kobenga papa yo sepelisa ngai bozoyoka bana na nzambe soki akomi na periode ya maastricht azobenda ye papa yaka nzoka nde objectif motakende na mission mama oyali wana te mama ye tata ozali wana te mwasi akamatoko kaka lingako kabosaka ntango azali na maastricht nazongiselo maloba papa okomona kobenga ngai na ngati na ye nasali ka nde tobanda kosala bongo mama baki na mwa ntango moko boye nganda wana nganda ntango ye kokufa nayosala constat moko bana basi oyo nyonso na bangaki tosala bongo okomona kaka no mwana mwasi wana abelaki boye akufi okolandaka asalaki fièvre akufi donc ntango na yo ososela yo comprendre bana basi wana nyonso naanda kosala bana basi yango oza kopesa bango franga abanda kopesa bango mbongo mama donc nyonso oyo mwa mwasi wana kosenga na kopesa parce ezalaki vraiment na mposa ya biloko wana na banda otuna ye meme osala nango nasinga bapoise wana nakozango na kotumba yango natumbi yango makila wana eloko nasalaka nango so nabino yebisa oyo koyoka somo donc ezalaki bongo ntango na yoko kososola na comprendre ke no bana basi wana nyonso banda kozala satisfait en tout cas mama ederangeaki nga makasi ya otemi
nalobi mwana kanga motema eza te Alléluia. na miso ya nzambe na ye natatela akoka kolingisa ngai na mabe nasali bambula ape nasali bambula ebele basa bato bakufi na sakise basa bato likolo ya misala ya mabe wana na nzambe na yo. Merci. Na komika numéro no ya téléphone puisque Saint-Esprit le benga likamoko na kobenga yo pona na yebiso likamo na lobelo likola ngomba te. Merci, que le Seigneur vous bénisse. Zalaka na bouteille no ya mai puisque lizibe ningalaki oya ko kwea na liziba. Zala na bouteille no ya mai. Bana nzambe boza koyoka. Mwana mwasi yo muto zalaka ngaye na zu mobali moko somo mobali na zu mabendenga lindinga na ba mastri na gazo mela na ba mastri na gazo mela wala kisanga bolingwa somo na ba mastri na gazo mela bana nzambe bozo yoka sima na wa ko constate ni bana basi wana nyonso bakokufa ta mosusu yo basalo bo makile kenda mbeka me okufi Ndeko Suisse, Ndeko France, numéro suki na 61. Allô? Oui, topé sur Maloba, maman, suki papa. Maman, ala bengi en France. Azo matalikola ngomba. Nzamba bikama yo kanga mawa. Tangu nazalaki na âge ya 7 ans. Papa nanga akufaki. Basukola biso esika moko mutakala na mama. Na grand frère, na grande sœur, to sukola douche moko. Et puis, na simona, elle a na koma na 10 ans ou 12 ans, na mona ka grande sœur na ana kenda vacances, na moni bango baza ko sakuti. Azo kangana. Donc nzamba bikama yo kanga mawe puis na tambo saki vina nga mabe, na longola ba demi. Yo za to 5 ba 4. Zemi moko na longola ki mwana penza po ezaki ba 4 mois boye mwana penza ape bazwaki mwana ana na mesa buki ye apesi nga alobizwa ye yo moko kende obwaka ye na nani na dali na yo ya wese nakenda mpe na bwaka na dali ya toilette nayebi te nyonso nalotaka na lopanga famille na poto nalotaka na lopanga famille nayebi te fe mpo na bongo nzambe bikamwa ayokanga mawa donc nasala makambo mabe mingi nakenda l'église moko bakotanga mpe nasa makolo na église wana nasukola mpe natika bamaputa natika bilamba na baéglise wana donc nyonso wana nazosengaka nzambe bikamwa ayokanga mawa akokola nyonso oyo eza ya mabe na bomoi na ngai. Merci mama. Batikaki olobi ntango tata kufi basalaki nini? Ntango tata kufi bakati biso basuki. Ngai na mama na grande sœur na grand frère. Bakati biso basuki bati na biso foto sukola mitakala douche moko biso nyonso. To sukola. Wala nazaki na âge ya 7 ans. To sukola douche moko na mama na yaya mobali na yaya mwasi. De sukola mitakala image wana ti lelo nakomi na ba 40 ezonga nga na mutu. La sorcellerie familiale mama lelo ezokweya système lekaki na makambo na mama ezokweya bilamba no ya nzoto eza bomoi noti bilamba no ya nzoto ya bomoi no nde kendeki na baeglize basukolaka bato bambikudi natika bilamba nakota na sama kola mutu ode asalanga délivrance wana kota na sama kola mutu 3 fois. Ozwaki mpe délivrance yango? Le kutu na kota na sama kolo wana nde makambo na vi nanga pele bebaki. Na ya lobi nanga délivrance makambo ebonga pona kendaka ezaka matata pona mobali kande ezaka na ndaku koswana na ndaku na dena muninga moka abi nanga fotela mobali no kaka na tila mobali kaka na tila mobali ba poussière na tia biloko ebele ezalika kosimba te nde grande sœur nanga propre ekomemanga na église wana l'église wana to na ke pasteur wana abi nanga fosombela mba po osokola nasomba mpe bilamba rouge na ya noir ntango basukolinga bilamba wana
etikali kuna après délivrance mosusu ka jour yango okoti na sa makolo 3 fois dusoli patiente moke elemi apandi makolo ndeko za kobenga na yebi pardon mama ndeko kobenga soki na États-Unis Canada patiente moke ndeko ninga zolo ndeko na bino koloba boko yoka koloba te ayao loba mama on a payé siko pasteur apandi makolo soit disant pasteur apandi makolo okoti mbali boso ba mibale ba misatu 3 fois siko ndeta on a kota kawana nde kote vipe nde beba ngai vie beba na tekaka biloko ata na kitisi talo etambolaka te loko te makambo nyonso ezalaki su kosimba te mobali kuta yininga makasi abengani nga ezalaki kosimba te bo namona ye mpe eloko osala te lo vika bitumba sikoyo na etan na ye mpe poto na tinda biloko na Afrique kotana na yebaka te na tindaka koli bayelanga koli na Afrique na bayaki bapoudre na bilamba sikoyo na mwasi mosusu tozalaka ville moko azali koteka bapoudre sikoyo nayebaka te masque de vieillesse ezwanga na elongi nayebaka te soki ezali bapoudre oyo moninga apesaka atekelaka nga azali kotekela nga ezala uta mpe Afrique ubie koli wana nazwaka nayebaka te yango lelo na mati na ngomba na bandi kolanda deja ba 3 semaines yango oyo nzamba bikamwa pena yokanga mawa amen mama alomola mpe masque de vieillesse ekolongwa mama esili ekwei mpe elongwa elelo ekolongwa mama nalaki loko elongi lokwa ngando te poso ngando kutumwa malamu mama Jésus Christ mafuta ne pakolami na nkolo ezosopanela o na butu alelo lola ezali kofungwa mafete eza na lola mama komitungisa te amen mama nzamba alimbisanga lisusu na bota na mobali ya batu tao na epoto kande batu balobaka bota ozwa mokande tu etu mwasi wana ntango auti Afrika ye aboma libala na ye mpo na ngai nzamba bikamwa yokanga mawa na ndenge mpe mobali aboti na nga me napesi mwana kombo ya motu mosusu nyonso wana ezaka matao nazokaka mate ezosala nga mpasi nzamba bikamwa yokanga mawa. Merci maman. Amen maman. Merci maman. Que le Seigneur vous bénisse. Zoma ino mulanga ma izala rangwana nzamba bikama kaka ningo salunga maman na luka 3 ans de délivrance na kango na makika mokolo na salaki oyo sali lelo nzambe na recommandé ki apambola yo Jésus Christ Seigneur notre rédempteur vivant. Tozo peso maloba ndeko bengi na téléphone fixe mais soki ndeko kuda bengi ya kati ya bengi autokati. Ton rédacteur est vivant, maman. Musala ngai na zai kotika bango epai ya papa na bango soki nake musala naza kotika bango lisusu epai ya bakamarade naza kotika bango lisusu na bato ya social bana bazalaki kokola na babara nyonso mibale nyonso kaka mpo na ngai nakende musala epuis tosalaka basysteme ya Zela mke mama, zela mke. Okata te mama, zela mke. Oui. Topesi maluba mama soki mama soki papa. Mama na yako kuwa na kula nzambe naona na sali mama nzambe na alini sanga. Mama nzambe alini sanga. Ezalaki na bakamarade mibale na bakamarade nanga mibale wana bango mibale bazalaki na baproblème mingi bazalaki koyokana te moko azalaki ampe na bamoyen na ye mpe na mwa motuka na ye mosusu azalaki ne kaka edebilie kaka mezoka na kati na bango bazalaki koyokana te moko ayebisinga kenesi ndenge eza wana naza na pesa na kopesa yo kiti moko bopo otela oyo azalaki na biloko azalaki na bamagasin
wana msikana yeko kibene tanga kibene ayekuya kuya yekuya libina ngakuna nazala mission moko na nina pesa ye mission na kopesa ye $500 nabi mission zetu na hayo kwa za risque bongo mwana tofauti kanga kaka $1000 mission wala nini mama olo wakeza risque pesa $1000 donc il tanga keno na tela moko ya camarade na ye na tele kisi fétiche tele kisi netna alibaki na ngana tele kisi ya kokufa bon le tanga kete na tele ka na tele kisi na determina kita alibaki na kitinde msomo ka bo etela ngaki kisi pa muninga moko ana okay lobana kisa wa yango kina ko zala bene yango nda kenda ko zala bene muninga ko pasa kana Paris pour mon numéro na Paris na Paris naza pa siko baninga wana pembi bale o wana pesa ko kono chakisi na o fala ko chak bino zo ba camarade sisi note toza ba camarade mama na nga mais nayebaki te ke non bango mibale problème ezalaki elekana entre bango mibale nga nayebaki te nde sikoyo ayekoyisanga te no te naopesa $500 nga nayebi te seko misango ezosimba nga eza minene bongo na $500 esimba te opesanga kaka $1000 ayekozwa $1000 asali nini apesi ngai ntango auti bene ayenaki donc kisango ezalaki nini ezalaki mbongo aye na mbongo abi te lokwa o wana aza na magasin ntango kaka okosimba kaka mbongo wana yo komona eloko ezosalema mama na ngai naye kokende mpa camarade wana mpe tosololi bien ayambi nga mpe bien tozoseka lokwa azali na magasin nazi mbongo oyo oyikaki bene napesi ye ntango napesi ye kaka mbongo opesi ye kaka bebe ofele boyobi osomi biloko nde abosa ofuti biloko mama okabeli ye nakabeli ete nasombi nde po erete efali nde nasomba biloko oyo ezotekama na kati ya magasin na ye me ye l'essentiel asimba mbongo ntango nasombi mpe biloko napesi mpe mbongo wana azika konte mbongo epi ayepelakani mpe bayebaya ekama ndeni ate omona na yanga mpe nayo kokende na nsima mikolo 3 mama abandi kolela nzoto pasi nzoto wazoka nzoto bien te esali na maladi 7 mois mama grâce na ngai nasima kosala 7 mois moninga wana na maladi mama na minute tozoloba oyo ngai mwana nazoniokwama makasi mama na ngai ate basali nga opération 3 fois Bon mama te zela mama tikana no ya yo mwana mwasi wana oyo magasin abelaki conséquence ekomelaki ezalaki après 3 jours ntango asali apima 3 jours maladi ebandi ntango maladi ebandi anyokwami na maladi wana 7 mois azalaki mibandi nzoto mokusa biloko azopola Françoise Kiikae, Clémencia, Bokoyoka, France. Bale nga bozala kati ya France, Bokoyoka, nani pirio ake kosomba biloko na magasin, surtout bino bato botekaka boresefaka bambongo. Shilo. Mama abandi kopola, asali 7 mois na souffrance na minute toyoloba aza te mama na ngai. Azawa. Kama akota madele mama. Ndenge naza boye akufaka na France wana donc akufaka na France mama na ngai na minute tozoloba oyo po moninga na atamboli na maladi na ndenge nyonso atamboli na maladi si etikali nango kosimba te na ndenge akoti mabele na minute onga mpe nde naza boye mama basali une opération 3 fois. Dis bon maman, je suis la télébota makaka. Oh déjà, opération balancée, le petit faisait le coup la 4e opération maman nangai.
yango na ekolela nzambe na yo atali mama balobi yaya ekolela nano te tika nano kolela kolela ya yuda iskariota awa te papa natuni yo boye seke yo ye mbango pakati na bikamwa kaka mpo nga nakanisi oye kosenga bolimbisi ndenge osali donc bakopere okati mfodongo omona liwa na miso yango pakati mbango mama songo esali lokola soki asekendika baoperation wana te ya mine yo kopakata mpo ya kotubela likambo yaya mpona kosanti ndenge wana songo wana kobanga seke yo kibeli awa nde oye kotubela mpo nzambe alimbisi na quatrième opération yaya mama mateo te kilozi na ote lelo na comprendre que konyokoma oyo nazonyokoma oyo eza mpo na bomisi mpo na bomisi camarade na ngai mama mwana ngai soki mwana mwasi wana soki azalaka blende oyo ya magasin ndendela bakambo besalema te oyebi pourkui esimbi ye mpo bakuti ye mpe na systeme wana yo moto olobaka le marke point de repère ekende likokende ndenge nini boyoka point de repère basilisa ntango kotatola na hotelisa bino point de repère boyoki soki azalaki blende studio avec son dela ezali te aza mpe na kati ya systeme ekosimba te nazongisi oyo maloba mama mama na ngai mateo te ya kilozi na oyo te biso lelo mama etouche nga na yako comprendre que non oui komikoma nazonyokoma lelo eza ya bomisi camarade na ngai mama mama oyebi teke soki oboma na mbeli okokufa mpe na mbeli te yo ntango yosalaki moningana eloko wana mpo akata motema akufa souffrite akufaki mbala moko kasi yango wana metala nzambe amawa esili ndenge azali na bana babolingo katela maopération bakopera ngo te nalobi yango nom de jésus christ nazareth ndenge azali wana quatrième opération akokota su mbeli te awa yalaka ngomba aye na mikumba akokita pepele akokufa lisusu te ndenge azali wana bana baboli eloko mboko kosalamele lisusu ezali te zwa molangi na oyo ya mai zala na molangi ya mai wana mpe na nzambe boko yokabaka bomoni komba onga mama na bino omoni pourkui baza koetufenga tala pourkui bazaki koetufenga babi tofina ye kaka na batémoignage no wana nini ekosala nini bomoni Pierre tina mama zela muke pardon. Oui, topesi yo maloba ndeko koti kona topesi yo maloba. Allô, bonjour maman. Bonjour papa, nzamba pambolo topesi yo maloba papa. Alors merci de voir la nyonso. C'est la tubela. Oui. Nga eloko fosenga la tubela, eloko fosenga la tubela makasi ntango na okasi ndeko mwasi oyo atubelaki abimaki na mbwa oyo ayaki kopesa mbani na ye bamaladi ya infection velo yango wana pesenga nga na mata nayokaki pesa na mata na oye kotubela mpo oyokaki mwasi alobi apesaki mobali nayoki place wana bien te mama papa nalandaki mwana mwasi oyo atubelaki oyo abimaki na mbwa yango mpe na sedesidaki mpe lelo abimaki na mbwa apo apesaki mobali na ye bainfection azokede na mateya yango wana eza histoire oyo boyenga mo mpe na masalaki yango nakena matali papa omati nango moko misuku obomba mongongo famille bayoka yo te yo sakola likambo wana ata famille bayoki yo bafingi yo baseki yo esala eloko te kobomba mongongo te ozotimisa mongongo oza liboso na nzambe te papa lelo eza mokolono te papa lelo eza mokolono koyoka soni te soki oza na bato balandaka bango bakotisi yo sakola papa lelo eza mokolo na yo osoma te likolo yango makokita bongo te napesi yo maloba mama lelo bongo obuna maladi nasi na santi koza maladi papa mais zwa courage loba papa maladi no lelo ezosila oyo kotika ngo na liziba ezosila ezotyola amen nga nakendaki kopase tana nga na brazzaville nakendaki kaka na kade koyoka bambongo komaka koyoka mwa misolo kokoma na koma tina nakutanaki na bakamarade moko bakamarade kaka mpe tina basalaki mwa base na bango wana bakomemanga epa mondele moko boye bakomesanga epa mondele wana bango bazalaki batebe mondele wana ebisinga lobi soki nakondima nabima na bambwa azalaki na bambwa na ye soki nakondima nabima na bambwa na ye soki apesanga mbongo
bango banda osala kipede nga nasala na nga na bima na mbwa na bimi na bambwa abaki nasala yango pendant 6 jours mama na banda ye kosala yango nasali yango 6 fois eyekoka ndeli wana zwi $20 apesi ngai Shilo apesi ngai bambongo bazalaki mbwa moko be mibale to motoba bambwa bazalaki 6 yango na bango moko ti 6 fois eyekoka apesi nga mbongo na nga wana mpe nazwi mpe mbongo naye kokende apesi nga $20 asumi nga mpe na visa asali nga invitation mpe ekute na okoma na France nde nyonso nasali nga okoma na France mo mbongo nazwaki telema tozalaki na famille ya moko modeste mama na nga nde azali papa na papa na kasi wana nde ekitanga nasala eloko wana ayaki kosombela mama na biso lupango $10 ekila nde nazosala makambo mosusu awa na France mama akokoma na komi na France awa nakompanaki te makwani tokomi kosala nga nzoto mobimba ezobima ntango ebandaki liboso namonaki yanka lokola milio ya moke ekila me kosala nga nzoto mobimba mama nzoto na ngai ebeti bato bakomiso batani nga bayi naza na sida peut-être bakoli basida oyo ekoyoka leloko ya solo nakomai kobanga na sida ntango natie kosalisa baexamen inganga babisinga babi papa maladi ozobela oyo eza maladi oyo banyama babelaka onde eza wana eza mpenza eza na kisi te koetraite mama nde naza naomona eza kama kuitira mpenza ayitira mawa oyo nyonso nasalaki na boye sikoyo azolela boyoki ndenge papa acceptaki kosala likambo nzoto na pourquoi eloko nini pousse kosacrifice kosek pourquoi à cause de quoi parce que pasi elekaki nayaki na mbongo te eza mpona bana nzambe bokoyoka makambo république esali bana na biso mwana longwe Kinshasa ke na Brazzaville akoluka mwana mobala kuti groupe ya bapede boyoki balobi ndeke te tozokumba tokende pa mindele bakendele pa mindele mpo abanda mpo ozala kipede me mundele lokola yebi souffrance mpo mundele atunaka sololaka nakasi apesaki ye renseignement libota na ye ndenge souffrance eyali sikoyo bapesi obligatoire mikolo motoba mbwa mitoba kamata bango asali tala lelo mwana kokufa na mikrobe ya mbwa baede mpe na visa kende na Paris babaki kaka satika le pave à cause ya souffrance ya RDC bosukubokananga bandeko bamolingonga mama na bino nakokota makambo ya mboko oyo te ndenge nini na makambo ya lolenge oyo mboka na biso souffrance moko eza na biloko nyonso nzambe apambola biso bandeko bamolingo bokoyoka tala mwana lelo soki mikama te puiske ndenge ye wana ekokwela na makolo ya nzambe le docteur par excellence nayebi nzambe oyo soki nzambe oyo te mikamwa mwana mosuku ndenge nini likolo pasi oh shit. Nzambe. Nzambe na bomoi.
Lucas Victoire, Zami wa Jean René, Papa wanye ambajie. Chukula wanye ambajie, Shabana wani ambajie, Zambi wani ambajie, Chilopo wani ambajie. Bakati bangebesha Yesu wanye, Zambi webe ujipenye. Bakati bangebesha Shilo wanye, Zambi webe ujipenye.